Mokinzi bobo babi désormais site eza kaka moko Congo na Amerika na TV, Congo na Amerika na TV. Lokasani oyo biso na Congo awa, Amerika ekoya te. Eye embekidi toye mpenza, bosabonner massivement, bosomba basavon, bosavonner, bosavonner. Congo Amerika TV eza TV, TV. Bosavonner. Patriki Mbuya, Patriki Mbuya, Patriki Mbuya, bambuya nyonso to bakuna ba Bapatrik. Donc camarade na nga asali site ya malonga. Ntango wana mokili nga namona makambo ebele na mboka oyo. Kobanda tozalaki bazeni, ofima te, oye ofima na kimokolo. Nazo comprendre te. Eza lokola moto abandi sape na kimokolo. Mpo ya nini? Osomba sapato ya 500 ya bodi, costume ya combien? Omoni eloko ozoyikola koyikola, ezosimba te. Opesi balimete misato, opesa cigarette wana, okamati cigarette, otina papier nsima. Tala, nayebi te. Oyibi oyo te. Nini? Likati. Bazabi nango nini? Likati. Likambo oyo ngai najoyoka matata na ngai, moninga na bino oyo bojo yokaka. Yo yo soki ekoki ba okeyisa na 2 mois, bakangi yo. Uta baro oyo ebima sika to oyo ngai namona mpasi abe nakende jando sombe ngai sika, mbongo eya sombe ngai sika mpe lokosu moi te. Najo opekisa ye, toza mokolo mbula ya mokolo ejo akende nzoto ejo alemba. Oza lelo zene te lokola bamaske lumière, lokola ba MC Tangala. Yo oza mokolo, batela mpanzi nao, kasi komelaka ngonga nyonso ngai. Moto ozoloba na ye, ye be lokola représentant ya bata ya taba. Boshe liyanzi namelaka ngo na ntina. Koma nango nini ozobima siko ntango malibolo abima oyo banomela malibolo, tokomomela sika ta. Non, wana joloba ezalaki ngonga nini wana? Ngonga oyo biso toza nano na Mobutu. Mbili ya Bele abimisi ya vare na ye 89 Marlboro, ministre to azomela. Kamati ministre ya Dura ozwi oyo batiaka na 83, premier ministre Lunda Bululu azomela Marlboro ekejo. Toyokana na bino na. Cikato oyo euti oyo, soki cikato oyo euti oyo kabolaka bato. Eza biloko baafricain. Colonne vertébrale na ye ekofungama ebe mopepe tokota. Nani ekosi yo? Oyo soki azamela yango mokongo oyo ngambo ekabwani mpe miere oyo babengaka moelle épinière ezosopana be boye na ekiti oyo na yambi yango aye na nsima fue ezobima ebe lokola. Wana te boye moto aza na bolembo te. Somo. Omonaka so namela esika oyo eza yango te o poisson ndenge nini nabe bato ya poto bamelango neti bapichu lingo. Akamela sika ye mutu aza na. Son Excellence akoma ngala de divre mbale mama Chantal amela amela ngo na miso. Na putu, na putu ezali oyo eza na putu. Bo papier yango badesina dollar pale, dollar eza na Afrique. Ya omonaka kuna te esika bato okomaka te président. Préjudiciable à la santé. Etiaka nga à l'aise na nyonso. Kambo te. Yo monoko azotya soki oyo tembele ye aza. Ayotikanga nano yo, yango nde lobiko na ngai, yango nde lobiko na ngai. Omelaka sika to oke ye azalaka na bomoi. Tunaka ni cigarette yango buzoba, soki kote esiki otyaka na monoko lokola mosuni. Kasi wana etikati bwaka te esili. Yoboka yango ekomi nde mbangi. Mwana moto adiamba bwaka eloko elengi na sentiment. Azwi mosusu emisana nzoto eza. Tika boye mabios. Oka. Mafiasi, lakisa na nameka yango kasi. Lakisa na. Nini? Nini? Nameka. Soko meki yango nzela na ngai te, likawo ya nzela ngai na Oh. Soki yeso meka ngo so buya ete pana. Ye ndenge aza wana no jolo bo no ma. Tala na ebanga ta moto na ye, tala moto na ye, oyo na ye ezonga nsima, oyo na ye eza ya kofungwama. Aye aza na baposhe ebele. Akoko mela milingi efali poshe oyo yonso efali kobima wapi. Tala oyo, yo apart munene eloko nini apart mutu munene eloko nini ya munene na nzoto. Aza ni ikobo aza na. Ozoyebisa bosi. Aza ni ikobo nzambe. Aza na ebandela masuwa. Songe ya masuwa ya liboso wana etake be boye soki kapitene asili yenda. Azosala azosala biso misato boye. Oyo aza kitoko koleka moninga eza nani? Ngai. Premier verset mpe ngai oyo premier verset mpe mungudeka dona nte batie président fédéral naza na ndeko na ngai peti na ngai jili sungu embali azoyemba papa base matibu ngai nazo bien ngai moto ebelaka danse oyo boye ye ekotwa kokotwa jili sungu embali openeki presre mungudaka kaka ndeko na yo otika ngai nano na moi te na biso nyonso nani azala kitoko ngai apari tampo tampo ya deyare na azali naza na ngai normal. Yo oza kitoko. Yo oza kitoko. Naza kitoko. Mabundi lokola bambwa ya mindele oyo bakangana balakisa batikala komona matama otye matama lokola kalesio ezwi mai eh, yo sikoyo matoi na yo lokola mabumu ya 90 esume wana ezwa ata otika 14 boite ya tomate supu wana oyebi bambwa wana babinga bango badeso basoda ezotelema na kantine ya kaka nzela boye Yoka kombo na koya. Mbwa wana ya poto babinga bango ba bulodoki. Ewi niveau ezoswa nga na kanisa neti na ntongo oyo etika ata nameli plaquette mobimba ya ibucap na ya ni papa verin. Nameli tetra. Nayosi mama azozanga omela mai mela mai eza ba mai te eza ni yango. Nayebi nanga te liswa makasi mpenza. Ata mabele mabele mpe tika so olie mabele ozala na problème ya motu to nini mabele moto esalaka kutu libumu mabe ezoka ba ventre mpasi na mokongo kende ezosola mosu etika ti osola kini na toilette eloko moko te naokaka mpasi. Mama e mama ezotika nango te nasisi 5 litre momba mai ezosila nango te. Manga hôpital nakoyoka sikoyo nzoto kolemba mpasi yango wana eyei na nini Bino amoni likambo oyo nalobaka na bino te, ekolo na ekolo mai ekokana na yango eza te. Biso toza mango, pere na bino aza mokongo. Bamonaka ngai mposo na te itongbaki. Sokola alekisi mposo wana na te itongbaki, mposo elandi na te itongbaki. To mpe na jui ebaka na mamoni. To mpe na jui tangauzu na ngai na jui na na bitungulu ya jamba. Na mondongo nataki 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 kao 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 nati. Omona un jour wana te na kati ya douche nabimaki nabimaki nde babotanga likolo ya mondongo wana. Na ngai te nini ngai amoni tata na bino uta ajwa ngai te ajwaka mwasi mosusu te mpo ngai naza ekope. So biso toyoka mpasi boye fai tosala bapilipili wana. Lokola toyoka mpasi boye mobaka eza te mpo eza na bolembo soki ojui lisusu oti kuna mpasi na mpasi ya bongi te kasi okojani soki ojui obetanga uso oti na frigo yo ojui obe osukoli yango te otoki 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 kotia bora mosusu te mpo bokokaka te mpasi te ojui oti na frigo ejui mwa malili ekomi na biongo te yo sika ntango okei kosukola ojui yango. Yoyaka ngai nazolakisa bino mamute nkisa mondele wana sino akomi kotindaka biso nkisa mabe na mboka oyo. Nkisa oyo mama Beti Fabela atindaki ngai wana nameli yango napesi na nkoko na bino tomeli nzoto kolongono nzoto kolongono. Felekele mpo madame Divine Emeke waza na États-Unis atindeli ngai na famille na ye fene kozwa biloko mo batindeli ngai sikoyo naobima ndeni ebomba ezoderange ngai na kokoka na ngai. Losako. Esangiso na solo bango bi. Tata boni obaya boye. Boye nini? Bana bazo. Bana awa nayebi te toyoki bolembo toyoki esika bakendaka na bato na bango matakita. Yango josaka bango bango na ye. Oyi soko jibe loki bana donc. Te ngai pardon tata nketi yango wana bino bozali bapaya te. Omoni ezali nini? Mwana mwasi. Soki oleki kokimaka bango mekolo nyonso koza yo mpe mabe. Oza mwana te. Nzoto mpasi mosusu eza te biso oyo tobataka ngomba te ya malamu kasi bino ntango nyonso cokocokoza nano makila na mai nzoto eza nano sakisaki boza badanseuse ezokatana esika bakendaka lotikisi nini? Tomeli ba ibikap na butu papaveri. Bopolongekeka. Ba relief nyonso mais esimba te. Wala kisi nini Epunda ye. Tosalaki kaka sangisa. Bakisi ya mindele tosangisi sangisi. Totindaka na mboka oyo kisi ya mabe. Kisi na kati na ndako ebele efandi ekosunga mokolo. Kisi na ndako. Yo oyebi te. Ozosala sambla? Ozosala nini? Sambla kisi nini? Ah. Kisi eza mpa na yo oyebi te ke olakisa bana kisi. Oyo biso to batangawisi me babi kisi eza na tangawisi ya nini? Tangawisi ya nini? Yo oza na kisi na ndako. Eloko nini okoka? Kisi nini kai papa? Luandi. Kisi oyo mobali nolela nyonso olela nyonso azosasikata sikata kisa mokongo eza kisa mokongo sikata esanya mokongo oui papa moto ya mabe papa motema mabe oh. papa pena risque fini na une heure quelque biso bakisi na pharmacie kisi eza na poche na ye atiaka mingi na poche ne ye moko azalaka soki ameli yango esoulage ye libumu na mokongo bwabwa mama na bino ayibi oyibi ndenge azalaki na ndenge akomi oyebi te oyebi te ngai nayebi te sikata wana eza mabe mpo na bana mibali oh. mpo na basi nayebi te eza na nkombo ya sikata eswanaka te mama seke eh, eswanaka na eh, esunga tata na bino ah, tata na bino aseke ah, esunga na biso kasi tata na bino na sikata oh. Ngai kutu nazwi likanisi yango natindela ah. lokola mama jina azolela mokongo mokongo mpasi ye mpe mosali ya nzambe tolukela ye besika ti ye jina lokuli na reine wana azwa esungela mokongo Bokuta ntange wana na bokuta ntange moto ya mbeto bokuta ntange wana Kende na butu atangi. Mokongo ya ye na ntaba na boko ya motuka. Akoma fiere pene. Bopema ntango oyo bozoyokaka makambo mpasi bosalaka mosala mingi te. Ozala mpe bana mike kokendaka. Eza kofi na musasi. Amoni ndenge olati boye. Boye. Moto akokanga motema. Oyebi ye abimaka lokola nani? Te, nani Rosette Kamona. Rosette Kamona azalaka Kofi. Awutaka na Zaiko ake. Ah oui, azalaka Zaiko Zaiko. Lokola nana sukali. Antoine Misisa. Oyo azalaka kobina kisa ya mata. Abozui. Wana te. Yango oyo yaka. Yo yo wana moto abinaka. Sika bana yango kamera. Otala boti babuya ko toyoka nando asalela yango. Okamati opesi ngai bamelaka yango. Obele lokola bato bayaka majanga wana. Tokomela combien combien? Tobukuta ata 20 20. Yo moko 20, yo moko 20. Yo mibale esoulage nga. Kanga be robinet yango lelo ke pape ekangami. Yaka noki te tokosunga matata tata aza batata na bino baza. Bana bakoma lokola ba danseuse. Biso tokokolaka toalaka mbila bela jo bine pa rochero 81 tiliputa na ye. Awa noma tokita bana kisasa na oteyi bango moya bayoka. Eza te bakoyoka boni. Bakoma sika. Ba ba ba. Bango bakoma wana te bisa ba ba ba. Bongo ye mazoki eza te. Abeta pe mika pe nano ngani ata kokana. Ayene bo na kpe kobeta babeso alongola babeso ngola alongola ngola wana lobeso alonga pawela alonga pawela lobeso te lobeso wana kati akati wana kati tobetaka yango lobeso bangala lobinga akati lobeso lobeso ndenge bino olotaka likayabu lobengi mocambu mocambu lobeso. Naboki na mai tika nini? Nanga naboka mai. Ya to kelaka mbango wana ni obeli bumango. Imba ezoleka. Ezoleka te. Bongo butu butu boya kaka na wana nde kaka na. Mama 15 tour eza ebele. 15 tour. Kosusu te nalembi. Melaka mai. Jira jira ndeko na yo kuna sika yo kokende wa. Bojapo. Jira jira. Jira lika. Babu bima te. Jira nani? Ah. Yate nana moninga akende nzambe likambo yango boye nini? Jali kala olia. Atie soyi na mtolo. Bongo libuma ngai ebongami boye nini? Mama bisa mwana biba. Kende ye wana kende na. Yoko bema ye. Ah, babo obebi tokoki mai te. Ah, bongo nani azo opemisa moninga yo ozo okende oboki mai te ye mpe azo okenda kasi kana na kobakaka mai wana ngai. Ah, siko boye mpo na nini eh, mama? Boye mpo na nini? Bodiaki nini? Ezali bima na Moi te. Bana awa ngai najipangi te nsima na. Bayeboli nga mosolo ozwa ata nyonso, bayeboli nga lokumu bodondwa, bayeboli nga masano botika te, ngai nalingi Yesu eye. Ngai alinganga ntango moto alinganga te, ntango bato basangana mpo nga nabeba ye, akita atia mondelu mpo mpoka na bango ekoma te epa na ngai ye. Aloba boye, ngai nazali nkoni oyo abenda na moto, maloba mpe mikano ya bato epa na ngai mpamba ye. Bolingo na ye fololo alona na motema, ekolaka na mvula ya bolamu na ye. Ngai alingaka nga kaka boye, Yesu, na badefo na bafaiblesse na ya mpo na nga ayebi ntina ye, bakolanga mafuta ayebi mpo nini ye, ye. Mawa na ye ekeseni te na nguya na ye, tikanga nayembela.